Toza na kimia te ata muke eza te. Okubi koyiba babiloko, koyiba bamachine na bandaku, kobunda pena tukeleki disi lobi ba ine. Ba yomi na sipota ndaku na ngana ba ine. Bisa bano bomba amenga wala kina ba mike na. Bonjour. Makala eza na kimia te za pona papa mimi. Ona bazulu kimia te. Kimia te ce que bo senga chef d'état bien gouvernement ya Congo et ça la nini pour la makala. Hello, tu dis ba yo kana wala ba police. Faut to comprendre te. To comprendre te sécurité eza makasi awa. Eza ba makala ba kimia te. Mo ko ba so kimia na makala awa. Siko bo sengi ni pour na mokonza mboka tongba ba konza mboka biso tongba mona image. Ba ke biso kimia, to na kimia. Taka ni terrain kauki. C'est comme si le Congo est un kaka na makala, ils ont un cas se répéter. Ok, merci beaucoup maman. Na kanana temelo ko ezala kité bakati tol nanga basinzi bakei nde Burkina Dali basinzi bakei. Mais balobi o eza deuxième jour à Bitumba. La police est ça les logoté. Deuxième jour du terrain. Les logoté sont 4e jour déjà. Pour depuis dimanche passé, si le babunda na bango kaka. So babuni tongo et cité la pour so babandeli. Donc la police est ça les logoté. Bango surtout bien clairer, bango na bango bazulu bayibaka. Bango ka ben clair ko na bango nyos ba kendi. Ko lo ka nini na ba événement ça mabimisa makamunyo so lo mona ça la. Ah comment nini si c'est que c'est kuna baliaka na bazulu c'est. Le suba yebi Ndokizoba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizoba TV na le toyebi te zobota marakaka na pesi mbote à mon boss Ndokizoba soki tomoni Ndokizoba tobosani te la reine mère Nadine Mbokoso balobi bosabone massivement na Ndokizoba TV bokozala jamais déçu mbote na ngana papa Guy le grand caméraman mbote na ngai ngana papa Guy tozo kitabongo na terrain penza bomona événement esika ezoleka papa Guy Bonjour. Makala eza na kimia te za pona papa mimi. Ona bazulu kimia te. Kimia te ce que bo senga chef d'état bien gouvernement ya Congo et ça la nini pour la makala. Faut kanga bango surtout bien clairer, bango na bango bazulu bayibaka. Bango ka ben clair ko na bango nyos ba kendi. Ko lo ka nini na ba événement ça mabimisa makamunyo so lo mona ça la. Ah comment nini si c'est que c'est kuna baliaka na bazulu c'est. Le suba yebi kino kuna bayeba pandi awa bango bayeba bakoti bango bakimi bakei. Na soda kuna bakomi bongo. Ah biso kine ezate ko yiba na ko yiba do ben clair ba kende. Bon, eza pona commune makala te kuluna ezali partout na ville ya Kinshasa. Mais tozo sunga notre président de la République, président Fachi, pe na gouvernement ya Union Sacrée. Otuninga mutuna malamu. Mais tozo ko se contribuer pour mboka et fanda kimia. Makala tozana kimia te pour na faire kuluna. Non, il faut que nous ayons stratégie pour faire kuluna et ben aussi la ville à Kinshasa. Mais si quoi, bako sala ndenge nini?
Yo le bas parce que eza commune na bino. Il a déjà ba ko bandetika ba o ba obuka mais ba ça non. Eza pour la fierté il y a commune. Ba ko ça na ndenge nini pour que commune eza na kimia. Pour commune eza na kimia affaire Kuluna ville à Kinshasa. Et c'est ngaka ke affaire Kuluna bon sont des criminels hein. Il faut peut-être faire des azakana terrain pour commettre fin na o Italie affaire Kuluna c'est tout. Maman, toza awa na commune makala esika Kuluna yochobi mameka na ko expliquer biso ezani. Toyebi te commission to kabola to te kango esepe ne toyebi te. En tout cas mikolo toza na kimia te. Toza na kimia te ata muke ezate. Okubi ko yiba babiloko, wida ba machine na bandaku. Ko buna bina turele kidisi lobye ba ine. Ba yomi na sipota ndaku na ngana ba ine. Biza bano bomba amenga ola kinaka ba mike na ndaku. Na kana na temele ko ezalaki te ba katikati tol nanga basinzi ba kei nde ba bukina dali basinzi ba kei. Mais balobi o eza deuxième jour à Bitumba, la police est allée l'autre. Deuxième jour du terre. Le long nous sommes 4e jour déjà. Pour la depuis dimanche passé, si le ba bunda na bango kaka. So ba bunda tongo et cité la pourquoi so ba bandeli. Donc la police est aussi l'autre. C'est l'autre, tu ba yo kana wala ba la police. Pour to comprendre té. Tu dois comprendre que sécurité est à ma case. Et là, je vais kimia te. Moi, je vais que so kimia na makala. Si ko bosengi ni pona mokonza mboka tomba ba konza mboka biso tomba mona image. Ba que so kimia, tout na kimia. Taka ni terrain kauki. Puis va to banga bango. C'est comme si le Congo zonga kaka na makala, zonga kaka se répéta ka so kangi bango ba bimsa bango, ba kangi bango ba bimsa bango sala bango. OK, merci beaucoup maman. Zomona, donc zomona tout ça pena na terrain ya na makala sika événement, bomoni ba élément, ba konzi. Population na insécurité totale. Ba maman ba leli ba madesu kwei ba panzi biloko ba fufu peut-être fufu wana maman yango boko lela ngo bana mais siko ba sopi ba fufu ya ba maman ba sopi ba madesu ba lesa bana ba ngondeni po ba sopi ba ozongisa ngote bakanga ka ba bimisa bakanga ka ba bimisa ou allons nous to suka wapi ba kondi botela biso likambo tozo continuer na reportage na biso papa Guy Sunga biso. Papa, bonjour. Papa, biso bana na bino na makala awa. Toza na kimia te. Ngande na zabo na teka fufu awa. Mais mona teka fufu ezate bassin bapandi mesa bapandango. Ben clairer, ngana beta sete na ben clairer. Ben clairer oyo botela biso awa na makala. Bamo ben clairer baba Zulu. Donc bayoka ki café la eye ba bibwaki na musala ki Zulu ben clairer. Bituma o eleki awa un clairer moko abundaki na minso bakangi papa toza kimia te biso mama bota biso 5 toza na Zulu te toza na bayana ngati ba bota boba na bazulu te mais bazulu bazobunda bazotina maloba bakokota yaya nanga na problème nini yana biso bota ba ne 5 mibali mibale basi misatu mibali mibala mikolo bakoma na ipene biso bayana so mibala mibali baba Zulu te papa bolukela biso solution toza kimia te mama sikonde bazokana yaya no azaki na problème na bango za na rankine yaya problème pe ezati alamba malewa to bino bazulu boye bosombe loko atekela bino te fo ateka poto lukambongo na aboko ela bana toza na mama te toza bana tike asala ka tu abunda bunda mike asunga biso baleki na papa bolukela biso solution mais botika ki plainte quand même na la police plainte ezali oya ndako toza pa colonel Choupin moko za pa colonel Yves moko za pa colonel Soule nyonso wana plainte ezali soki ka baye komeka tolobeloko te mbala moko bakonzi bazolanda biso bakonzi bazolanda biso yaya bino bokoma na système so bokangi bango ba mama baye bapesi bino kamwa 50 000 kamwa 100 000 botiki bango bozongisa kanyama ezonga opération likofi ezonga biso ba mama tozwa kimia neti dina zaboe mwana ngai ake classe na obanga so ake classe bitumba so eleki ba ko katela nga mwana ake classe te yaya bakonzi obolanda biso
toza na poso opération likofi ezonga na makala mpona makala toza kimia te mpona bilanga kuna botindi bango so na kafela babengana na baninga na bango awa toza na biso bien yao bango mpe baosala loyenge mpo basala nini bakende baotokata mwana na ngai ya 8 ans wapi orli mwana 8 ans pa éclaireur mpona nini kashine donc baoyo baza kuna na kanyama sese babengana baninga donc il faut koyebisa na l'état na biso na bakonzi na biso bakata eloko wana ya communication na baninga yango ezosalaka ezopesa bango mutu makasi biso bakoteli biso na machine ya fufu tozonikisa fufu na machine bakoteli biso topesa mbongo yango babomisela biso toyebi place babomisela biso mbongo wana te bakonzi ye tosengi bino bolimbisi na komba tata mpe ya molimo mosantu yaya batika kobengana bamino kuna bozwa solution batika kobengana na baninga ponde babengana boye bayebika wi bango kuna bazana bango bie bake formation ya kisoda nde na botala fufu ya kibanakala fayena teka mona ta mesezate basezate tokende wapi. Merci beaucoup maman bakonzi balandi papa Guy tozokende sunga biso tokonde na reportage lobi ndenge ezana semeke nanga bazosambela bakuluna bayeba kati groupe bayibi groupe wana bakenango pasteur moya sambela lisusu ezate kimia ezate ndenge toza boye papa donc opération likofi aya kaka nezala makambo ebele koloba te opération likofi mama eya papa bolobela biso na makala bana mibali baza na kimia te. Merci beaucoup toza na tantine. Bonjour maman. Maman, tomoni awa bitumbe uti koleka ya somo nini yoko koloba. Papa maman nanga nazo comprendre makambo eleka te. En tout cas liboso makambo o liboso ezaka te. Liboso ya liboso système bazulu on a poto bazulu. Lelo ana kisase comme so bakuluna. O to ana komi na makala. Et comme kuluna soka koti, il faut qu'on a abunso bandi ko bunda fa kota tina ndaka muntu azwa congélateur, azwa plasma. Bakuna bakoti bakuna comportement ki moyibi. Azo bunda bitumba na baninga na ye, ya kota na ndaka bato. Tala non ata église ça quelque part akuna azwa groupe. Azo nga ki oteka ba partager mbongo na baninga. Est-ce que c'est normal? Yango ba continanga. En tout cas s'il te plaît, elongo nga ngene bisabino ezanini. Ozwi kuluna bokoti saka loi oke bozwi kuluna bobete masasi na makolo ozwi kuluna bete masasi na makolo po tolembi bakuluna batiki mamba bunda bakomi ko bata malasima ko bunda pona okotela bato ko biloko oui bakomi ko botola bato babiloko police ozokoka kuluna est-ce que c'est normal bozo ba FARDC botsa banga ta pendant 3 mois po bango babanga bakuluna babanga ba FARDC mais tomoni lelo batambola na ba FARDC yangwana population est déclarée ki mingi yango moni ba FARDC ba biso batiki ka la police bango mo ba ko makamte yango ba puye bango yango moni ya suka longa na ngina loba na bino en tout cas bozwa penza bosunga biso vraiment en tout cas système oeza mabe makasi eza mabe système oeza ki liboso ozwi kuno bomie atoko boma ete na masasi bopesa biso en tout cas vraiment eloko ane sala ma debal na makolo merci beaucoup Papa Mbote. Bonjour maman. Papa tu es pendant la terrain sika événement où tu go salema nini penze où tu go leka. Ba petit ba kuluna ce qui ne s'agit à kuluna ba ya ki lobi vers 19h.
courant ezalaki te tozalaki na courant te baye briske bozoteka bomoni groupe ya bato bakotimbala moko babandi kopanza donc kobuka biloko koyiba même na babiloko donc on sait pas maintenant c'est nini to recourir pa banani tolela pa banani parce que soki biso mo tosala justice na biso toyebi te mais bino presse boza wana bomoi kopesa un peu moins idée nini tokosala parce que na minute boza na terrain bomoni mutu mo azoteka za te affaire moko ezosala meza te parce que boyebi te air nini bango bakoya bakosala nini la police azali awa il ne fait rien on a évité soki la police yango aza na mboko soki ndenge nini soki batangaki mpenza bakendeki na bakuru ya la police yango mpo bameka kosala stratégie parce que ya komona bozomona bana moko baza de rien mais la police alawaki na formation azokoka koarrêter bana wana te mais qu'est-ce que la police maintenant mais tomoni na siat kuna bapolicier bakangi quelques kuluna bakena mais le frère Patrice ayembango te bango bayaka kaka après soki likambo eleki soki likambo eleki après bakomi koya kokanga bato oyo baza pa même na bafacteur ya makambo yango le temps où bango ba facteur makambo baza bango bamona na raté donc pour nga se considérer peut-être ko kozala na yebi nga te so baza bakulu na bien nini parce que nga nazomona oyo baza bakulu na bazozala wana toujours ozomona deuxième avenue parce que rankine ngo ezaka on dirait ba direction na bazoyo kanate donc ba petit baza bano kaka bozala na bango kaka na bato ya côté na côté bazo kanate alors ba mener bino siko vie dure siko elo ni sala ka bongo que bana ya côté na bana côté e kota rankine mais principalement net rankine e côté eza base ya nzela basaliti makadam et makale vivre plus de ceux qui sont 52 ans sans manzela et ils ont grâce ya nouveau gouvernement tous en eu bénéfice ya nzela maintenant alors le problème eza siko que erreur eza na nini na compagnie zo sala nzela tozomona ba société nyonso zo sala nzela tant asali canalisation na ye chaque entrée azo faciliter pe que transport camion nyonso compte parce que chaque entrée nyonso eza na badale bazo afin que faciliter ba compte mais la compagnie zo sala awa na lenge sawa banda elengesa banda babandi kuna na ngunza jusqu'à na kalamu wana jusqu'à bakomi awa na avenue Lando awa isa seulement na 3 avenues c'est moi basali ba entrer maintenant sikoyo tellement Congo zo vivre na difficulté et génération nyos eza nango fouti donc ba misala ezate ba conditions ezate alors ba vivre na ba choc soki ba matolo ndenge ba betaka wana maintenant sikoyo kozanga passage bango ba créer mabaya na bango po ba lekelaka ba camion lekelaka sikoyo na ko lekelana sikoyo ba partage ya bambongo nde créer bango difficulté et c'est pour cela mon sikoyo le ba kaboni bata côté na bata côté bazo ko na tele ba meni ba comment mener sikoyo via ba tu dire donc eza kaka pona passage wana nde ko tsaka mabaya wana bazo ba 500 francs ba 250 francs po ba kabola ba kiro na ba mela ba biloko na bango ba mela ka wana bo c'est ça mais le base ya makambo eza ndeti mu compagnie zo sala nzela donc faut remplir ba venir wana nyoso puisque ba camions za ba facilité déjà les kaka parce que dès que ba facilité zo le kate ba bazo tia ba mabaya mutu soka sali libaya na yo tia wana akomi chef donc faut a bénéficier na loko ya tia wana na kisasa faveur ezala kate de loko nyoso basala kaka faut gagner donc avec des étonnes bela mais mawana nzambe ça te donc ba créer ba dégâts mais ba créer ba dégâts ba buki ba vitre nyoso ngeza mala bobi malakati ba filmer ba vitre tous avec buki ba maison ba buki ba kena groupe donc dégâts mo le lapana la police ngo ya olobia wa net kaka bon bazana posa ba kanga bato ba ofita mo ba 5000 na ba digablo na bango ba sala wana papa nini siko ko le bana ba compte na biso ba Hollande biso poto moni to komi na système bakangi bakeka nyama kasese mais c'est comme si le Congo ezosi la penzate kuluna ngozosi la mais ceux qui te reprocher pendant n'est pas général na biso to zo pas général kasongo parce que zo passer battant to na général kanyama phase la kanyama longo siko to na phase ya kasongo mais de répliquer kapana comme ça ayo amona ba recours oyo ba policier azo tia na terrain pour ngana netinga na makala na mona na zo mona policier aza capable aza la capacité ya la policité kaka bazalaki bakulu na wana kaka bango pe bazo s'intriguer bango na la police mais siko boko résoudre ni no gisa maintenant mais siko général na habité na yango na Congo ya pas la policier bazate baza sale bazeti baza na habité ngala wuti bamboka balibanda mais pardon badi on azo mona na Congo je sais pas merci beaucoup papa na monyo zaki na loba oza loba te bino moko bozo mona so za loba yaka pona conclure maman so za loba ngaza loba ngana minga loba te to senga konji ba ya po bazulo ba lekisi doto pe mate to comme malaise ba comme yiba tina bakata nda do fatia tele episode kambo doto okokati
donc bayaka basa solution na minga koloba te po to olala te. Merci beaucoup maman. Baba ngai pa piye ndako nyonso basukoli ngai ndako biloko nyonso naza na mwana Zulu te naza na ndeko Zulu te biloko nyonso naza na tikala be mutakala. Maman okende kotika plainte dans la police. Tokende ya police bango basala keloko te. La police ko ya reta bazokanga ba inosa bapesa bango bambongo bazosala likambo te papa. Merci beaucoup bakonzi bazolanda papa ongoloba. Bana il faut penser sécurité ya makasi ba renforcer ba soda mususu. Ba soda na ba osata musala moko te. So ba bike bana na bazabwe bango ba beta masasi ka ibanda ba koma place bana na bazate. Batinda ba soda mususu. Merci beaucoup. Biso tozawa de toana kimiate de tolembi babuki ba maison de bato ba be paka ba ko kanga bango te ba kanga ba inosa bato kanga mo leki na mobali ka kala mi mama biso kutu yena ko filmer ta ko na yeyo ba torti leki na ngana ndenga mukete la inosa kata lipa ba ko tina kata lipa ba di ko bete ba tikeka aba de to ko kate de ba ba kangi ba inosa ba futi mo 50 mi ba 100 ba tiki ba ko kanga bango solution tu vas senga ta faire des kota et kota. Merci beaucoup bino moko bozolanda ne bande ko bazoloba. OVD na ebite so eza société nini ezo sa musala. Adi construction. Obani musala na okena ngoti na suka. Comment na ba entrée ya bato ba ko kozanga beton po mituke kota. Musala ngo nini ngo za kambongo ebimi bosali ndambu to bolie ale bokomi ko luka lisumbongo msebi na po bosala. Eloko on dit ngo créer ka ba dégâts boye. To za na place mo boye rivière ezali moi ce qui m'a eleki muke ba tcheka nzete po muto akata afuta mbongo. Biloko on dit ngo zo benda ka makambu ya bakuluna. L'état telema. To ebite lelo bato ko kumisa lisusu nini likofi ezonga. Donc c'est que quand nyama kam ndasala musala bien. Ya lelo oyo. Po ba lobi basangisi FARDC na la police ba sa musa mais musala ngo eza nini. Biso to yebaka série ya ba ngenga. Ezaka so balobi muto akena ngenga batu nyonso bazobanga mais lelo soki balobi na bango kaka kanyama kasese bayebi ke bando kote ba 200 000 bayeba na salaire 200 000 chaque fin du mois ba kotela bango na ba compte na bango donc muto so bika tana kena kanyama kasese ba tela nga 200 000 na la fin du mois ya solo wana vraiment punition ko bokomona yango na oui ba ke ko sala musala mais yango ndezo sala que esangisa lisusu bande comme so ba sala soki na ke ina ozana nga bien l'état tela biso likambo tala biso ngoto loba ngo nyonso en tout cas bo sala pe que solution et monana sera musée to mona ka baza ko tshaba na poto ba beti masasi na ebite soki ekozonga lisusu parce que awa makambo ezosala ma droit de l'homme azate mais tant ba ko tshaba poto ba beta batu masasi droit de l'homme eye mais tant ba papi awa ba panzi ba mama batu ba kwai na ba commerce droit de l'homme ayete atina ta $10 te ba baxela ba mama wana mais tant ba ko tshaba poto alors on a droit de l'homme eye on a droit de l'homme eye en tout cas ba kontibote la biso likambu oyo bote la biso likambu oyo. Papa Mbote. Mbote maman. Papa, tous en a boulanger, na bino yon des gérants. Maramine les cas. Ouais makambo cho les cas wa ezaki toujours pena kimiate. Suite kinde toujours ka ba ranking ya ba parking ndenge principe pour ça ni boyer bazo la parking alors. Le quoi ba msusu baza sur koto yo ya ngomoni ke bato kuna bazo ko saboter moi koto yo. Donc 4 jours tout ça fait na l'aise. Mais bazo ko saboter koto makamba ba parking eza makambo ya l'état parce que makadame resalami eza population de saliango te eza société mom de saliango comment ekotiti na cité pour fallait ba bunda na bon na makadame. Bon eza tokolo banengi ni. Ranking wana ezata msu ya lelo te surtout koyeba te mais ozomona ke tango bazowela ebika moko vanda côté boise ke tika tokende ko sarager côté po yepa ko sala soki mubuna ba petit na biso kuna donc c'est un peu ça. Awa tous en boulangerie na bino dégani basali. Oui dégâts basala ki jour wana bayaki en tout cas bayiko panza biso awa pour piller penza. Pour piller ni tete que effort ya capitaine bébé ton équipe na été mbele tu surtout on toza ndenge ni donc ba panza ki penza soko mo ko na place on poto me ko bongisa yango donc ko bamba bilo donc ba machette moyeti
bazwi biloko te bakomaki mpena na kati te bazwa biloko te tema biso mpe tozalaki kaka tozokima te ke totala position ke bakota ti seconde minute akokonte mpe capitaine bebe tona équipe ne baye koya donc depuis capitaine azwi makambo na maboko moi changement ezali oui moi changement ezali parce que lelo tokiti na terrain tomoni su bitumba ezalaki ya somo mais ezokoma koto te ezosuka mwa koto ase wana donc omoni ke bazokoma su mpenza koto te bazosuka mwa koto ase mais moi circulation ezozonga moke moke par rapport à liboso géroni rôle bana bakonzi na biso bazolanda biso et puis na la police ezosala mosala mpona kokanga bakuno bazolemba te bazosala mosala mpona kokanga kaka tozosengaka bakonzi basunga biso tozovivre mpena na insécurité makasi alors ya mabe tomonaka ata mosusu bakokanga moto yango bazwi batiki ye tozokréele biso kaka baproblème me barenforce biso baéquipe oyo eza nzenganzenga ya bapolisi bazali awa tanto omona soti moko ke polisi azaka ye moko mibale misato akako intervenir ndenge nini siko bato bazotikaka eza bapolisier ya sociate ou bien place oyo bazotindaka bakulu na wana nde bazokende kotika bango misusu mpe eza bapolisier ya sociate bazotika soki bato baye kolela bazotika misusu mpe eza place bazotinda nde bazotika bango. Merci beaucoup. Je vous en prie. Merci beaucoup. Ezalaki dimanche à les 4. nazalaka te nakendaki ebembe bakulu na bakoteli ngai aside mwana ngo dolo aside na bakamarade na ye bango nyonso bakoti awa bayibi nga mbongo nyonso mwana atekaki bakati bacongélateur bayibi biloko na kati ya congélateur nyonso basabilisateur bamacheti balonge oyo naa nango moko ya 50 mètres ya orange na sale yango te bayibi yango stabilisateur bayibi des stabilisateurs bayibi des machines ya pesé bayibi des machettes batikaki kobuka nga boye baya kokuta mwana kangi babuki ti lelo oyo bakute mwana na kati bakute mwana nga mwasi yo yaka ko asala nini mama Mbote leka awa yo nde bakutaki mekano ya koexplike biso événement yango ndenge ezalaki après tozongela mama pardon papa Guy ok mekano ya koexplike biso jour yango ezalaki dimanche bayaki ntongo baye nayoki kaka ya na biso mwa azala na abelelinga titi ye bayaki baye bakulu na baye ntongo baye nabimi boye nakimi kobima kanga na obima bango mpe baremplace mbamo bandi obeta bamasheti bamemi bilo nyonso na mbongo nyonso nateka nabimi ata na 100 fois te nabikisaki kaka molimo na me bazwaki nyonso bakute mais société ezaka juste pembeni ata soda moko te biso makaka tozala na basoda te biso tozala na soda te kulu na ebanda banda 10 ti 19h soda zati mama olobi policier azate mais tomoni basangisi FARDC na la police basala mosala FARDC na baye na sima na ba policier baye na sima na baba na biso ki mvuka twana la police ya matata ya te azobanga bana wana bakuluna yango bazo continuer toujours koya kopier pe bazokana bakoya lisusu komisa bacongélateur libanda mais bazo tokomi na suka ya émission na biso moko na lelo ya événement na biso moko na lelo bino moko moni événement o eleki lelo na makala kaka ndeto bande ko ba konzi botalela biso likambu oyo loko commune ezaka commune moko boye penza ke mama ya kuluna tata kuluna babota melaka nde awa botalela biso likambu bo pesa solution population ezolela bazobungisa biloko na bango bafufu esopani bakota ba maison bapie en tout cas bakonzi botalela biso likambu oyo tokomi na suka kaka nde na banda koloba koyekosisa émission na nga moko na lelo tesanke na remercier équipe technique accompagnaki nga moko na lelo na nsima caméra toza bongo na Gimboma le caméraman patron na bosani te balobi ya katikati wa accompagnaka nga partout mama Ulda mopo balobi camarade na nga mokolo oyo mpenza tikaka nga te talaka na babitumba boye toza ne tokimi na ye bambangu donc tozalaki na ye wana elongo mbote na nga merci ya mon boss Ndoki Zoba a maman Nadine Mbokoso, merci bino bato bozosala biso potozala bambote na ngai na maman Esther Omo na Paris 13e maman Esther Omo la grande ma maman chérie Maggie Lendi maman Maombi na Bosanité Brigitte Gali maman na Priscilla bambote na nga na la grande Odette Moziki balobi nzale Emily Motemaya
Makenga, Sengo, pardon, Makengo, Bambote, Ngalam Tokutani Bongo. À la prochaine. Ciao. Ndokizoba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizoba TV Ndokizoba TV biso nyonso tosabone